balobi yo politique mikolo depuis au bandit depuis janvier ozo continuer na biso lobi ti décembre toyeba résultat langue kozala nini mais papa impression na yo parce que tolanda ki émission bande ko na biso ya Congo support président Okito aleka ki ndene émission na yo pour na ko annoncer que bazale lo na marche moko munene alors toye ko sutuka bande ko na biso pe susu ya ba résistant balobi ke non marche ezande moko kaka ya lobby samedi lelo marche ezate na yebi ke yo ofandi mingi na communauté ye kala oyebi makama communauté très bien yebi sabi sona nous qu'est-ce qui se passe au juste bien merci bien maman vraiment Marceline ndengo pesinga micro ezala ka pasi mingi kozala na ngambo mususu ezali pasi mais na komeka ko lobango na mwa mukuse bon au moni biso tango to yaka na musala ya politique na communauté ya société lokola yo poso sala ba émission sociale vraiment ezali pona mboka ezali pona biso nyoso ba tia biso ticket kaka ya politique te mettre zo linga mboka na biso etelema bien pona likambo spécifiquement likambo ezali nini lokola yo lokola nga semaine passée je crois ezali vendredi le 26 si je ne m'abuse moi ke na bosa na date mais ezali vendredi pour sûr ngai na zalaki na nzela ba bengi nga ba lobby que piqué ezali au déposer ba fleur na lombangu ba ebisinga ezali devoir patriotique au sala to zalaki na émission na 16h na Olive TV na kobomba ya na docteur Bokelo pour na makambu ya santé ezali sujet mort très important to toucher mission na communauté na kati yango na bengi docteur na ebisi docteur devoir patriotique au sala docteur Bokelo merci ebisinga likambote le kinangai ba ne ba toujours le kinangai kende to zalaki na émission na Congo synthèse ya nani actualité de la semaine justement makambu beni to annuler ngo Patoya ndeko na biso deyo ndeko na biso Jean-Marie ndeko na biso Claude Baye to bani musala to sala ki ango wana za laki ba résistant combattant ba to babengi saki na lombango to sala ni to yeto jui o to kwai ko joa to tie ango ezali na site dimanche lundi ndeko na biso ki to babengi alobi no to zona besoin émission ezali devoir patriotique o yebi to tie ka priorité na makambo wana na yebi c'est bon zela na benga studio to bengi studio to bouke aye ba yena ndeko ngando ba pesi programme na bango yo ebi biso musana na biso zali ko tuna ko yoka pe ko panza ba pesi programme ba lobi o ba wa ko loba c'est vrai que nga na kozala honnête to joki pe papier ya le 4 ke piqué kozala nga personnellement na analyse na ngai na zolo bango en tant que ngai oyo na yoki ke zali marche le 3 le 4 ezali piqué na tchaki eloko moko te na mutu ya mabe na yebi ke ezali ba activité ezoko bunda contre Beni donc c'est lié à biso à communauté tokozala wana na promettre tokozala alors bizarrement lobby na zaki avant hier na zaki na musala na yoki ke message mon réseau ya ke marche est annulée la banza je crois que zaki avant lobby donc zaki lobby jeudi na otaki na musala musu libanda pour yebi ke to lukaka mwanda munda mbi pona ko kusa musala oyo marche wana garde toujours un marche ba futa kabisote ba sala ke loko mote to yaka na bolingo ya mboka donc carburant na yo effort na yo yo yebine to sala ka on doit le dire na caméra na meto tchango pour na communauté muto futa kabiso azali te to yo wana na yo ki nde ko matone ki mbangu na koloba yango nde ko matone ki mbangu abengi ngai na zali na ordinateur na osala musala ya traduction na yebisinga ozali wapi na bina sana ndaku na bureau ya ndaku na osala musala on a besoin de mission nga na yebisinga bino jeudi personnellement ngai na studio tozaka na break pour nanini ndeko na biso régisseur oyo azosala musala kitoko na Congo synthèse na toleka asala kanini azala kana prière azala na réunion azala pe na responsabilité na prière alors en tout cas nga personnellement jeudi nazaka na société ya émission oh non parce que toli tosala émission abi bon ceux qui bongo tosala ngo vendredi au moins vendredi to tchaka ata 3 4 émissions to bundaka pour na osala yango na oyo ya musala na oyo ya communauté Léa Lobino et Gozala Pemeni pour un message. Message Nini, il y a droit de réponse. Na tout n'a moi personnellement, je vais maintenir la forme. Droit de réponse, il y a Nini. Il y a une émission pour ça, il y a un Kito. Est-ce que ça ne l'a pas belle, Obamaki ou bien Nini? Alors, Bino, tu lui reposes ma question. Il y a posé qui n'est pas de répondre parce que Marchouana est alité et Gozala samedi. Il y a ok. Ce qui est bon, il y a bon, il y a un bon, il y a un régisseur. Basta la nini batala programme ya lobby jeudi tout à la so ndeni ni to tuna mituna nde a ebisinga na suka boye que non de toutes les façons toza déjà na nini na studio awa landa biso ngala mona ke ngolo kola ka nde to mitungisamaka na bani ko continue musala nde na zui téléphone na yo na souci oza la kanango obengi ke a papa ozo landa nga bi non ozo landa te toza esika moko oyo ki souci wana o lobby ke non bande ko bazo sala nini ba bazo benga na meki ko landa mwa muke et pesa ki nga pasi
mais na lobaki bon lokola basenga ke mission ngai na lingana o solo na balabala te to kozala na plateau lobby ezali samedi le 4 to kozala pe awa to retourner na bango problème ango ezali mais eza passé parce que ceux qui toujours bunda pour na cause moko pourquoi ne pas maximiser ba effort même s'il faut que ça là une semaine to kozala ba oba lundi ba oba mardi pour na intérêt en boka. Voilà ce que je peux dire en bref. Merci beaucoup. Merci na yo na tika yo zo aninga mususu biso na yo tozana bitumba na biso. Merci. Alors bonjour maman. Est-ce que point de vue na yo par rapport ya marche oyo na moni ke non tolobaki lelo to rosangana awa bandeko ya Congo support balobi ke za marche munene pour na bandeko abeni mais to yo ki lisusu ke non bokomi bato Moïse Katumbi, Moïse Katumbi muta financer marche oyo point de vue no ezana no nini maman. Est-ce que Moïse Katumbi a financé marche oyo na ba papier ya boy. Après biso mbo to somo ba papier poto comme na big. Non. Eza marche Moïse Katumbi te. Eza marche pona bandeko na biso ba kufi na beni. Pona o ezole ka na mboka na biso. Ya onde to sali marche. Mais mukana nzambe kutu elobi hein. Bisika mi balé to mi satu bazali na kombo na nzambe. Nzambe za présent kati na bango. Et quand j'ai la carte pour aller tout le coup au Congolais, mais l'essentiel même deux Congolais, Batelemi Awa, Libosanda, nombre 10, voient la bango et Yokani. Donc voient la biso et Yokani. Bah, et puis pourquoi tu allais Awa? Voilà. Merci beaucoup. Bonjour. Comment on a ni papa? Comment on a Magbo Malé? Papa na moni Awa, balobi que non, les leus a marche mounene, mais na moni bandeko baza mingi tenenge to satanda ki eza di à quoi? Bon, je crois qu'ils ont mauvaise formation à Badoune, parce que même si on ne fallait pas dans la salle. On a eu des gens qui ont ouvert à 9h, on a sorti à métro, on a dit que non, marche, c'est ça, marche, c'est ça, lobby à 11h. On a zongé qui? On a combien de gens qui ont combien de gens qui ont dit, bon, tu as bien un master, on a bien confirmé ce qui marche, c'est ça, on a bien dit, on a bien dit, on a bien dit, on a bien présent au Kito, on a bien marché, c'est ça. On a salé fort, on a zongé les sous. Donc ils ont une mauvaise volonté à biso ba congolais et puis ba tongo ba biso ki biso ke no match ezate na ibite soki baza ba congolais parce que soki yo congolais soko mana idée ya ko babilo ka ndengo wana zo mona ki batwa zo ya point terrain mboka donc eza ma ami eza passe mingi pona biso eza bande ko na biso ba résistant mutu ba lobi ke no il fallait marche oyo ezala kaka samedi mais bino boche mutu makasi bo memi ango lelo pourquoi bondi mai ka ezala samedi bon nga e formation ya samedi ou lelo vendredi na za ina mona mutu tenga na bega ki lelo match za lelo vendredi o ya samedi wana eza ko lelo moye linga brisk na ebite mon lokola sina koma ki na tereke ya march po na ngai na za ce ki za march o ya normal ata lobi samedi na ko ya na ngali susu ozo mona mais ce za na ok o za po na intérêt mo quelque part nde wana ko imabe mais ce za na po na Congo nga lobi na ko ya ya. Merci beaucoup. Maman a dit que nous avons tous les gens qui ont été en train de se faire. Et puis nous avons par rapport au gouvernement, ya Kabila et Zolanda Bisso. Bandeko bazo kufa bazo kata kata ba mama ko kata bana mike ko tcha ba bébé na liboka bazo boma batu na ba arme blanche. Message nino ko iko passer na bandeko ba fandi o baza la bango lesse bazo ba makambo zo le kalabelite ou bien ba yebi na bango mais balobi a Congo ango bino bo bunda biso ka so Congo e bongi nde bo komona biso na Congo point de vue nezani yango to lobaka kaka ennemi ya congolais azaka congolais na ebi bien ceux qui yo vraiment aux vrais congolais au moni penza makambo ezo le kana ben mama au moni nde kona yo mwasi na libumu ba pasoli ba longole mwana to ebi ke to kenda ka maternité ozangi kobota ba sali o césarienne mais oyo césarienne te balingi ba longola mwana na force au moni mwana ya mwana na yo bo bakati kingo bakati loboko mobali bazo sasola ye na ebi ke okolala na ndako te okopekisa ta muninga ke ala mukate il faut ozala ka anti congolais ozala ta muntu ya kabila comme ça oksala makambo parce que kabila nda zo bom po muntu ya kabila akolinga tokende te ko contredire makambo oyo mais vrai congolais oyo azana makile ya kikongo oyo azana na motema akolamuka yo za 100% congolaise mama mama yo mona te longi te anga ata minese wa soki amonika anga na pesa ta kombo tata oyo vrai nazane ti kabila te bozo dute nga 100% ti na makila
Donc 100% mouluba, 100% vrai, vrai. Donc, dans un vrai Congolais, makila wanande ezo salanga pas. Comment nande komobali ba katikingo moi si ba paso libumu. Yango na telemiao. Na o la mkananga ka boye na tika mbeto na ngana na mkatongona ya kotelema pona nini? Sentiment ko tambula po tambula ezama elengi na poto na sama lilio ta yo moko. Na tamboli pona bolingo ya bande konanga bazo bomana beni. Nyoso na pona kabila wana bintu ba nyoso ba yebi. Kanambe na gouvernement na ya kimoyibi ya kindoki ba koti sipino kikuluna na Congo machete community mbeli donc muntu moninga bazona mawali susu te muntu bazoka ta muntu omoni photo wana ma mobile bakati penza balongoli muntu ndeke tokata kasoso babandi komeka yango na ba Congo bazo boma 300 personnes par jour basi bazo ba violer basi par jour 3000 femmes 3000 jeunes filles bana mike ba kokota ndo tozo peut-être ba tuba komiko lia na ba boudin ya bana parce que kobomo bazo boma bana kune bazo sala na magoni bakoro wana sala kana ngoni donc bazo boma ba lesi batu mususu yango to ye kotele mela et puis tozo lobe na zolobe la bande kona biso oyo basali eloko basali lelo balakisi deja ke bazaba ba kabiliste donc kotele mela batele maka ya lukuta basi balie donc balie mbongo baboyi ko ya ko manifeste banadi balie mbongo baba banda kotele misabatu na nzela ke boye wokende marche mai cheza lobe biso toza pona Congo eza bandeko na biso ba resistant ba passa ki mesa ndimite vrai congolais a marcher ta une semaine pas tant bazo bazo ma chaque jour pourquoi pas te ko marcher chaque jour te ngana za prete sa balobi lobi mususu dimanche mususu ba lobi Moïse Katumbi za na sima marche Moïse nani ayebi ke Moïse za bo bango pete ba yo kakaye na ko nga Moïse na lie naye na tambula naye Moïse za pona nga za camarade bango bazo sutuka Moïse Kombo pa waza bato balela kolia bambongo omone bato bazana luku kandenge na chiluba tolobaka nde ba oyo bazo loba wana po muntu anana mona mbongo te ayoka kango ezo sala ye nini kolenga Moïse akoko ya po pesa mbongo te Moïse ya pesa mbongo nani donc bango balie siko bazo camoufler bazo camoufler Moïse ya za malade. Moïse nanya yebiki za na poison te depuis Moïse. Balé ça y est Moïse. Asi ali a déjà poison ngana uti katanga. Moïse azalaka 3 mois 4 mois après bakie ba changer makila. Ne maladie za na ngodo ngazo résister par rapport à mbongo o ya Congo ya Iba. Omon. Na sema hivi. Moïse. Tangia paka pale arsemaka miko pe perdre déjà rilambula. Asha lambula poison zamani. Anakuwa ni mtu oba na changea damu kila wakati. Kama anatoka rienda banenda mshangema damu. Kama abibambika anakuya hapa mtunzi. Waya anakuwa kuleta mbongo hapa. Atapachia nani mfranga? Moiza na mfranga. Na mfranga akipachia Kongole ni mfranga ya bichisi ba Kongole. Unaona? Bache ile buizi. Barisha kulia mfranga. Sasa barifia ba frene marsha leo ishifanike. Na njia ya nyuma o. Balandie kamere. Balandie Moïse. Baza banti. Banti Kongole. Tunawajua kwa njia le banti Kongole. Congolais sola tatembea ta une semaine jo kulilia nduku yake mimi niko prête niko mwanamke niko prête akusimama chaque jour marche mimi nitakui kesho nitakui kesho tena nitakui kesho tena nitakui bena mufongo toba manyi bosa mbaka bilise bati baba yangu akula ku marche lelo mbaka bilise kadi ba hechi bundu bote twajidi bana betu mu vrai toi déposer fleur et comme il faut avec politesse baba bale ni meje akula kulo mvita kadi toba lejini jimanya meje ni lungani kinku ikala mubulu kikuleje ni wao jikampanda teo bena mupongo bakabilise badi mwishi mwa Moïse manu boba dibamba hapo okay bande kweze ko inda chilube tokia wa lokola na Kasai Oriental bino moko mo sentir model chilube tokia wa toka ndeko na biso boni papa bien mama kombo no nani kombo na ngali ma espoir alias Kabila dégage oya mkola lelo oye ko sala nini papa na ngai po yo ndire ba marche nyonso la mona ka ozanga raté 4 marches ka relongio yo lelo lisusu point de vue na oza nini par rapport à batoné ba sangani ah lelo boeli nini mama merci mingi na keso pesinga et puis na sepe na présence no pe yo pe ozanga raté oza journaliste mais oza journaliste a peuple merci na présence na yo na mona ko za rapé na marche mingi biso so to ye awa eza po na masekite et puis to ta occupation belé biso auto salaka to stanga ka to salaka alors so to zoye awa to morning na jene na robe tapi mo tu na chérie na McDo na club au point mais na ye awa depuis tongo ti to komi asuko 15h
eza po telema awa po na kotombola mungongo makasi ko pesa message ke makambo o ezole kalamboka na biso es koki inav to telema ele kimingi bato ba comprendre mo bulongo e mana est po na nini ngana ngo sa bato po na nini ezali boya kabila ebi coopération yo oni ebi coopération et puis ba occidento ba ebi coopération balingi basi sa population nyoso ya est balingi basi sa population nyoso est po ba remplacer ba population mususu ba kota Uganda Rwanda ba ya na ba village wana tango bango umela basenga ba koma autochtone to ba tache na Rwanda eza plan eza déjà kala batu ba yebiango au moins si se bazo sala nene so ba bomi bakobu mambala mwote soba bomi, soba zana zemi bapasulo zemi. Toba kacho mtu, bazui ba foto, ba pandi. Poma pesa watu kobanga. Obo kima mboka, nabo sundola. Tango kobanga, pesi nuko banga, bo kimi mboka, bo sundoli mboka. Bo zongos, bazo boma, omoni bazo, soba komi liboso, bazo bimananu, ba chef de village. Foba chef de village ne ba yebi makama mboka. Basilisi bango nyoso. Basilisi ba chef de village, tu ba chef koutimien. Donc za, et la coopération déjà est bande déjà sont au fond les misuter mboka nezo kene ka boye to sika ka koloba loba mboka nezo kene ya to singe ba jeune tout nde konanga jeune oza congolais oza o mboka na yo te un jour ba mundele ba ko benga na yo o minezo benga na bangoti bango pe ba ko benga na biso bango pe ba vana mola na mola bana biso biso benga na bango un jour pe ba ko benga na biso zo kozonga na mboka même oza british ye ba ke oza oya congolais congolais. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Donc, la population, même à UK, les gens qui ont été en train de se faire, pour que les gens qui ont été en train la population qui chasse ça, pour la tête, pour la bière, pour la distraction, distraction. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Kabila, pour que les gens qui ont été en train de se faire. Na jeu en train de se faire, solution. Solution Zali, soulèvement populaire. Et puis souvent populaire, si on a l'ingo qui est mando qui est allié, tu ressimba. Mando qui a un gros zèle, l'ingo wapi, pour mindele, papi mela bino mando qui papa. Maman, mando qui t'osonga l'amboka la biso, mando qui est l'amboka la biso. Moutouana, oa garda magasin mando qui wana, aza congolais. Omon, aza pe moutou. Bache ba Rwande partout papa, armé na biso ba Rwande, bato ba bomba ka minduki ba Rwande, congolais mon côté azali kolo papa, ba soda ya mikie ba grade AC ne baba congolais. Mama, oyebi tang mobuta lo aza tanga kimaki. Ba Rwande bazaki te, tozaki ba congolais ba congolais. Bato bazaki bazaki bato mobutu hein. Ba walia na bango na mobutu, mais stratégie zali mama ko banga te. Stratégie zali akolongwa. Akolongwa. Nyosu tunza mazo mona. Maka mtuezo sala mapia mwoni mitema la biso mwoni pepe kongwende ya kufi. Makila pepe kongwende etangi mingi. Koleka, tomwona batu bakufa na koleka ba kongwende bazate. Babomi kongwende tiele, tisuka. To senka rayano la sengi ba mesajyo ba jen. Bandeko na ba jen. Situ ya koba ana kini wana pena. Bandeko na nga jen o akini. Bino bo yebi ba yaya. Bo tika, bo tele milamboka. So bo bimi, bo bima libanda. Mutu wana okima na 2 minutes ya kubikima. So ka 2000 personnes. 20,000 personnes libanda mutana kimi abanga aza pera abanga abanga nae eza ba mende mutu bavanti kabila na place ba mende ba chakuli bonda sa bavanti kabila na place mende na chaku et puis mende na pese message juna omono simona ndoto comprendre hein? Na simona ndoto merci merci beaucoup. Alors nazala ba na moni ba jeune baza mingi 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 penza te ba jeune baza vraiment mingi te mais iyo pe na monio awa elo nini tindio ya awa ba jeune ya ajino ero bazo bonga mapona poko abake ko staffe me yo to monio awa oyeli nini papa langai avaino imiti ya silence na cadre ya mawa ya pasi ko yanga na ye premierement awa wa nazam ta somo te me sona ko somo iza vi ba image to moni na internet partout iza pasi komo na to bo marasoso to marangombe. Mais tout le monde a qui bande on a soba miko boma bangolo kola ba nyama et a somo et comme ça au côté na Facebook au côté image boy somo et a bien té on se trouve na est na zande on ngai makile za kati na pe makile ya kati na ye donc présence na biso le zali
toye to telema to senga tatu bangomo ba sabiso mabe ba mezo sa mascara mais ba mona quand même que to telemi pour te montrer quand même le roba français pour comme un peu libre ba Jeanne d'Arc ba telemaka ba manifestaka dans l'auto senga ya pas sino lobi nanga ke biso ba jeune congolais to nga bien to ba naïf na sens que so ya ki jibe to wera mutani nga ya ra ta beta turawa tout monde a venu nous a plein au fer et fabrice ma bêtise dans ma zanga tinana nous a plein ma motali mboka toya mukie et a participé ma. Merci beaucoup papa pour la message na yo papa. Est-ce que vous avez un mot à dire to moni bino lelo yo pe na moni yo pe pembe yo muta Moïse katumbi te boy po balobi marche yo eze a Moïse yo pe muta Moïse te te naza muta Moïse te mama. Impression, en tout cas, nous avons besoin de passer un message dans les Congolais. Je ne suis pas fan de Awa, mais ma cambo ya Congo, babé tango kara. Tout le monde na ba Facebook ne bazo kata kata bande kona biso ba Congolais, mais na yawa na monika ba chaîne boleka ta diste. Impression na ezani ni par rapport à message, par rapport ya makambo zo le kanabeni et puis passer un message dans ba jeune Congolais au bazar en Angleterre. Bon, nazala mingi olo baté, affaire ezaboué, alongwane ya kenene na malembe. Tout sali ma bête, tout kabonane mora bien, ayaka 2001, tout se pela wanae. Mais il komina ba moma moro a débordé. Donc, ba jeune nyo sa ou baza na Congo, ou ba ebinga, na ba ou ba ebinga te, bo landa bien, bo fongo la misu avant to le la mboka. Pour na to le la ramboka, to la possesso ou le la ronsou mba mi balete. Afere za boe, Kabila, zwa fami na ou die, tika mboka na biso, na bo pe ton nyo sa. To yamba ro bien, kende pe na nenge mora bien. Donc, tous les mieux, tout à l'heure, ben ikuna, baso kata bat lo ba soso, lo la bataba, mutoko mi, lo la nzinzi, o tcheka aboué, akoufi. Donc, message nan eza ke, baya yanyo sa o toza la rata UK awa, donc, to bunde la pona moka, kara pona UK te, Europe mobimba, to bunde la pona UK banini, donc, o e ming nan rolobara yangwana. Merci beaucoup, lingo ajoute. Bolo na ba tsusu bandero na ngai ba congolais monde entier to za ini parce que tout hôtel yo le kali na France na Belgique ba bomi ka soki 12 personnes na Charlie Hebdo to mona ba français ne ba se mobiliser ki ba repérance ba se mobiliser ki soko biso to kufi plus que wana et ça linga pas si na vanisu na raisonner yango boko ara me comme na Congo to mona ke ba longo ba si bana ba bemi bango. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps pour SAP. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps la main dans la main. Le gens soient en train de se faire. Il y a France, na Belgique. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Merci, papa. Alors, toza la maman na biso na moni pe maman. Ah bonjour mami. Oui, bonjour. Mami impression na yo par rapport ya marche oyo. Oyo. Ça passe. Ezana en tant que maman, ndenge na zo mona bana na ba ke ba kokona ba zo boma. Mais toza mke bo eza passe. Ba na lo bakala ba maman to telema. To telema likamongo ya ngoyo. Les Camerounais en Goyo, tu fais une bande d'art, tu joues celle que tu aimes, tu fais du théâtre, mais les Camerounais en Goyo, comme des écoles, ils sont sur tes macas. Mamsou Baobanga, Babi Bilongi, la bango, c'est monina, et monanina caméra, ambassade, bakopé, ça bango, visa, te bakeneki, ni nengeni. Ngai, la longue balinette. Et ça, question ambassade, et ça, question de la comme de l'amboka. Et ça, question de bateau, bakoufina, ben, ngai, là, surtout pour la banne, ma maman, biso, bas, c'est toujours violé. Je suis ambassade, je suis congolais 100% de père et de mère. Je suis un homme qui a été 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 message homme qui a été un homme qui a été un homme qui a été un homme qui message été un homme qui a cause là l'esprit à patriotisme. Patriotisme ça veut dire que faut un amour ya mboka na yo. Uganda, Rwanda, batwana nyoso, bali kibiso ne beleti. Mais comment est-ce que kaka même logo répéter que se répéter se répéter pour la jeunesse, toujours conscience, buto wa to libanda awa,
Tout ça, vraiment conscient, mais besoin de Kalamboka, tout ça, là, bah, effort, là, bah, réseaux sociaux, partout, se sont mobilisés. C'est comme Mboka, parce que le problème, c'est dans la carte. Là, il y a un balai belé, la bunda, bah, cheval, mambe belé, bah, kanga, kanga, ah, tu y as un kaka. Bah, tu ne vas pas dans la terre, bah, masse à l'eau, la bisso, bah, j'ai un peu conscience. Parce que ceux qui ont la précieuse à ma casse, n'a pas de biso. C'est vrai, tout le monde a un peu de biso. Mais il y a un. Les gens mangent, ils font tout ce qu'ils font là-bas. Ma mouna, c'est bien. Maintenant, tu vas dans le terrain, ceux qui vraiment ont conscience, tous les gens qui ont la révolution est automatiquement. Tous les gens qui ont la révolution est automatiquement. Événement le canaba et puis ça moutouté que kende kanga moutou automatiquement et ya tout le monde vima que non remis tout match tout bas mon bouc à mettre tout quand tu sais ma tembele mais tu wapi si événement et ya pendenge ya au monde n'a image vraiment est choqué n'a moi n'a mouké bébé batobolien misu moi n'a mouké bébé à ta moté à ma bé en ouézala wana oh yo moni moko. Bazo sala ba bébé nyon so bongo. Na bi boye na moni ba image ebélé. Mais image zo sala motema pas ti sikoyo. Moi na yamuke ba tout bi ba chobolé miso bi ze libanda vraiment. Merci beaucoup que c'est parce que non moni makambongo na vraiment son zo mamona exprimer la révolution contre. Hein, tout ça libanda c'est vrai que toi libanda trop ba mingi da. Baza libanda ba lobani ba sala yelo mokote. Bino ba toza na terre loko la ngai bo. Bosse la même forêt au sein de maman Bozo Monana, bisous au Chabino Pepoana Ninga Cote. Avant de te dire, mes amis, Bosso bâtiment, au bain institutionnel, sa monde de Vandaga. Downstreet, c'est ça. Et si Gali Copa, tout est salé, ma gare, en d'accord. N'est tout ça, Bazo Monna, Bébé Mamni, Bissou Yelima. Ceux qui viennent dans le terrain, qu'on a besoin de l'Iaka, qu'on met la Hollande, Jibéouera, Maotro. Et puis ce Babimika, Moukolomoko, deuxième jour, Babimarali Soussouté. Faut pas qu'on coopère. Où est ce système? Et ça, système parce que faut qu'on serre ma cambo pour que l'embissa va céder. Tout le monde. Bangoma, on a un kifu, Bukavu, kifu. Ma vraie territoire, c'est Congo, ça bangote. Bazan, on a quatre assemblées, on va le voir et l'eau monte. Nous avons un kifu, tu sais. Mais pourquoi Bazota a intérêt dans Bango personnel? Bana ba poto, bana ba carabien, bana ba si 10, 20, 30, Nambo Cagnon, est-ce que bana tina papa? Pas la tina tendeni, maman, tu vois, il y a un patriotisme en bétail mboka. Ozomona ngana aliawa na za position na zali na ko tsanga ali paté ozomona mais na uti mana nda kuna Scotty underground rapide na zo mbangu na bika na ko raté na ye eza nini eza mambo makila mboka eza eyaka automatiquement eza raté ko fuma force so batindika yo ozomona ya ndengu bana bango pe nda ba tire tire bana ya kif ba vrai tire tire mboka ba kuko sa pe fort nde bazan ensemble on ebele pour mingi ba kota ensemble wana. Bana niveau moko ya classe ata mukete ba kota ba ngana na camouflage ka ndingo ba kota ba vanda ba defanda ka pelo moko te ba vandi ka ba servir ba mbongo sili. Merci beaucoup ba le ka mboka na bango ba zo tele mati pour mambona sila. En tout cas merci papa langai, merci beaucoup vraiment la zo papa langa umeli mwa mingi. Bonjour papa. Bonjour papa. Na monio awa tozwa na mwa problème moko mwa muke biso to aba pansi sango. Alors problème ezali samedi, je dirais vendredi passé, semaine ya we uchi koleka tokena ko pesa ba fleur na ambassade ngape na monakio parce que ngape na kenao pesa pe ba fleur na ngapo na bato abeni na monakio pe kuna lelo pe lisusu na moni ya bandeko na biso ya Congo support pe organiser na moni pe yo lisusu. Mais toyo ki bazolo ba bande ko na biso ba résistant kuna balobi ke oyo ezali marche ya Moïse Katumbi mutazo supporter yango siko yo zalaki kuna ya bango ba résistant zalaki opposaki siko tous les deux côtés pourquoi papa bo pona ngana wolo babwe likamona muni na muni ngo be confusion na remarque iponga bo kumona ngani simba ba be ngi simba na ninga kumba me na mwana mapasa na kote la moto te na freedom fighter na landaka pai makambo ya bosolo ezali donc on mona nga partout na je suis l'ami de tout le monde na l'ennemité bon problème ezali wana bango ba benga yinga na zoki texte moko ekuteki pa na bango texte moko ekuteki pa na tanga kombo ya mutu tanga papa oyo eza Congo nani yoto
yo tu m'as tiré un texte mon carabou et un texte on peut numéro bib magi a été qui a combat le numéro mon carabou parce qu'on a un texte on a tangi bo oh tu connais pas fleur l'ambassade ça me dit bon gars habite Kambouté tu as un texte na tangi texte bon habite kabena binga mutongo na bingi mutongo bo mutongo na phone na tu na combo non nani oh combo na ngabeni nga mi beni nga simba kobanga te nga simba nsemba lo solo na ngai yo beni beni yango ya wapi me lo ba bien go kamo na nga ba mo ba F world no ne ba lo ba to ba mboko tia bang ta bangi te ma yo ki mo calme abi o komo na e o na lo bi wana alors siko nga lo bi ke na bi ke yo benga te to kuta na mama Congo partout to ke ne yo mo na rajouter na mo na yo te o benga rapete ta musu ba texte bien na tinda ka bolingo mboka jamo mto alo ba hello ndenge nini rien bon kana kilo ndeka bo milinga bo o e komi o gani bon li kambote na roya fona bolingo mboka na roya na baki bongo e pipe na yaki pe na yaki siko fona ya ona babina nga sala sale fo ya kana pankat ba mo binga binga ngai po ba ibika za a part musique na sala ka na sala pe ba art na koma ba message mi ya Congo na koma ngai mo na sala ton tout sala na bongo donc na za ba talent belé pona bolingo ya Congo na singa mtu mbongo mbongo na ngai mbongo na futa ezala ya pari ko ezala pari ko organiser ezala nana organiser nga za kawana alors sikina ngo remarquer que le na tindi bango texte na bina bango ke na ko ya melo mona opesa bino bo konté na nga shiringa ka raté parce que nga na yo na marque na ngai mi na ko contribuer na ko ya na pancarte mais bino bo yena bilembo oyo batu ba ezola ka je préfère génocide ka bakati mutu mutu ba sali bo bo yena ba photo wana na ngimba photo ne mwana ka bayaki na photo album nga za ko kanza na photo na ningi yo pesa oyo batu batu mona alors siko yo na ko remarquer que siko biso siko ndina ko tina internet na ko tina internet na tali siko na Congo synthèse Namoni bana baninga na ngaba ko sanga na kuna na Congo Centre batuna ba mituna e komi lokola neti gueur neti Congo mbwa so mbwa ko ningba ko labo azo finga rabi so combatana combat ba so na ba mba benga mbwa so mbwa de mbwa so mbwa likamunini ana yebe yango itoninga ngana yaka na yaki awa lona yewa wa mutabing tsinga awa na ba kuta zalina ikutute sango kana zoyi sango ka ke to ko yawa pona mama Congo to sala coalition na kanse pina omona bana mayi onga na kiniki na bango vendredi passé na omona bango awa na mwine ta mokote na mwine ta mokote kaka na yoki kaka ke batu moko nzinga na mbasadi bazagine ti bas bilungi kangani so ba ngaba sala mabesi wa sala biso mabesi wa sala batu mabe ngabe na kanabe kino soki komi na niveau Marco yo to za mboka loi donc suka kaka donc mbwa ko so mbwa makila mingi obima wana nde munganga yao traiter ba mbwa ngona ebi so ndeni me e komi lokola mutu mandefu na mandefu oyo batena na banda komba oyo ba mususu olobi muto wa banda komba mususu wana oyete ongai dingi komi lokola dingi kindoki te bango balobi que normalement marche il fallait za la moko samedi et puis ba lingi na bango sous système ya ba memo te depuis ba bandi ko tcha ba memo ko kota ba memo pe si résultat mon côté alors balobi que voilà dire premier ministre depuis 2005 biso ba congolais te contacta office oyoza le premier ministre na gouvernement na pesanga mona simba te contacta office na yo na gouvernement oyoyo kuta pona makambo etali mboka na biso Congo pona makambo etali Congo to senga na yo lokola British oza premier ministre ya Royaume-Uni to senga na yo o utiliser influence na yo pona ko protéger vie ya bande ko na biso na Congo Monsieur Kabila oya zali komi benga siko président ya Congo ayebani oya mi benga kaye moko rais le kila azana record international ya ko brutaliser bana mboka pe ya ko ignorer ba obligation internationale tous en a plus de 10 millions de Congolais au Bakoufi. Et puis, bazo continue ko kufa tina moya lelo. Plus de 1000, donc millions ya basi, bazali violé. Année passée, last year there was année passée to sala kina bande ko na biso bakunda ki bango na libulu moko na butu na mass grave. Référence memo to sala ki pe marche to sala ki. Plus de 700 personnes bon bakunda bango na me na butu tile loto ebeska bazalite to senga investigation to senga na yo premier ministre oza l'impliquer pe gouvernement britannique oza l'impliquer to zo linga batimo la libulu wana jusqu'à présent na to moneska batimolité ya solo to sepela ki ya kozoa réponse na yo
ete bako sala investigation pe ambassadeur ya ya Royaume-Uni azali déjà na kati ya lisolo ango pe bazo senga na gouvernement britannique gouvernement congolais ba timo la bibembe wana na ko confirmer bino so na zui réponse to sepela ki na contribution na yo mais to zo linge sala ma le plus vite que possible ba parents ya bana wana pe na biso na communauté to linge to yeba bibembe wana pe to mona to kunda bango ndenge sengeli more recent kaka mikole uto le kalisus plus de 1000 bana na basi ya bazemi na bana classe na ba médecin na ba balakisi bazala ki massacré na kati ya Beni ozali province ya kati ya région na biso ya province orientale na est ya Congo attaque wane sala makina ba intimidation batumbi ba école batumbi ba centre médical pe batumbi ba hôpitaux lisusu mais c'est Kabila azako bridge azali ko violer constitution ya mboka na biso pona article éternellement na pouvoir ba abuse sérieux ces salam donc bazali ko ko attaquer ba diplomate na ba service international tokotanga ambassade ya Angleterre ambassadeur ya Angleterre na ambassadeur ya États-Unis ba attaquer ki bango verbalement na monsieur Lambert Mende oyazali bongo ministre ya communication kolakisa wana kakate baje ya droit de l'homme bazali arrêté pe bazali massacré bazali na droit sous terre ko s'exprimer na Congo as a result na onyo sezoleka biso to yele loko telema liboso biro na yo tokobanda bongo na tobanda ki bongo na ambassade ya Congo ya mboka na biso esika wapi totika ki ba germe ya fleur na mémoire ya bana Congo oyo Kabila azali koboma après wana toye awa lelo liboso biro na yo poto senga yo osala musalo d'urgence po na biso tozana ba recommandation oto sengi na yo etant que premier ministre ya Royaume-Uni osala yango le plus vite que possible po na makambo etali biso bana Congo numéro 1 to sengi na yo osala immediate and full enforcement of UK foreign policy to sengi na na policy ya libanda o ya ministère ya affaires extérieures ya Royaume-Uni pona ko sala investigation immediate pe enforcement na makambo ezole kana Congo numéro 2 to sengi an independent investigation investigation moko indépendante pona e sala investigation na makambo ezole kana Beni pe na bana Congo o bazali ko bomba depuis 2001 numéro 3 to sengi na yo o participer activement pe investigation salama e ko zala servi na gouvernement britannique na bana o Congo o ba kunda ti lelo na butu to zo linga to mona bibembe na bango ba timola yango numéro 4 to sengi na yo o travailler na union européenne na ba américain po bo sala sanction sévère pe na ba conséquences nango o ezali prévu na loi internationale pona monsieur Kabila na gouvernement na ye surtout na ok ndenge ba boma kabatu na moment ya proteste pe na ndenge azolinga ko violer constitution ya mboka numéro 4 to sengi bo stop any financial assistance faut bo stopper assistance financière nyoso oye sala makana niveau international pona Congo pe bo pesa sanction économique immédiate na monsieur Kabila na gouvernement na ye pour épaisser le peuple congolais, expression va s'exprimer, baye baete, Congo est allé très mal géré. Numéro 6, Tolingi put out an international, bopesa international warrant, donc c'est allé au cola, bopesa arrestation internationale pe immédiate, na membre nyoso ya gouvernement ya Kabila. Oya kotika Congo, koya même na visite na poto, il faut azala poursuivi, pour il faut azala arrêté, ou nyoso a participé na ba merte ya ba na Congo. Il faut qu'on condamne. Et puis qu'on utilise sanctions internationales contre le gouvernement de Kabila, membre officiel du gouvernement naïf. Au nous sommes allés qu'on participer. Na ba attaque moko cyberbullying. Et ça le coup la ba attaque moko salama na ba internet. Pe na ba modèle nous sommes au ezali likolo. Pe na ba média. Au nous sommes allés la attaque na ba provocation contre média international ou bien média yambo kanabiso. Et surtout ba oyo bazali qu'on provoquer ba na ya Congo na moment ya ba proteste. Il faut bazala poursuivi. Naba oyo ba boma ba na Congo naba moma oyo ba kende ki ko attaquer bango na bandoka na bango to sengi yo o travailler ensemble na biso surtout comme communauté congolaise ya diaspora
Tozo senga to travailler ensemble pour na makambo etali avancement ya démocratie na Congo. To sengi na yo o créer commission moko indépendante pour na kosa l'investigation na bana Congo nyoso bazana ba prison. To tangi bongo ba prison ezali na ba région nyoso ya Congo pe ko bakisana prison ya makala. To lingi to eba bakanga bango pona nini? Na kati na bango il y a des innocents o batikala kosamba pété jusqu'à présent. To sengi na yo o utiliser influence ya gouvernement britannique pour na kosa l'investigation na ba civil o bazali ko bomba bango na ba moment d'élection pe na ba moment ba proteste to bendi bongo opération likofi o ezali ko condamner ti lelo na tomoni justice na ngote. To sengi bongo investigation pour na bantu o bazali ko exploiter ba minerai ya Congo illégalement et puis to sengi pe ba bank account ya kavila na famille na ye na ba membre nyoso ya gouvernement o ezali banda ezala saisi po ezala poursuivi parce que bazali koyeba koyiba mbongo ya ba peuple congolais bazo souffrir. To sengi o protéger ba congolais nyoso bazaba réfugié na ba demandeur d'asile na Royaume-Uni parce que bazali na vie moko ya danger na Congo, il faut bazala saisi na Royaume-Uni comme ba réfugié pe bo reconnaître bango d'urgence to recourir bongo na convention à Genève. To sengi to work with us to sengi o travailler na biso pona surtout ba congolais bazati lelo na ba kaya ba réfugié bazane loko tepe mutaolo bela bango azate to zui exemple ya ba oba bengana na Brazzaville ti lelo bazana Kinshasa bazo souffrir bazata na mutu moko te azako sunga bango ba komi cible ya moquerie ya gouvernement. To sengi na yo o arranger ko kutana na biso très urgent parce que convenience na yo o ekoza la importante pona biso mais biso zana besoin na yo de Ellis to arrange to meet with us urgently at your earliest convenience. Tokutana nayo na convenience no est très important mais ezali très important pour nabiso parce que ezali très urgent. To sengi nayo numéro 17 to make an official declaration supporting. To lingi nayo osa la déclaration officielle na parlement pe l'Union européenne o ke ozo supporter droit de l'homme ezala instauré na Congo pe o nyo ezali ko violer yango il faut ala sanctionner immédiatement. To sengi nayo to support US position. Il faut au travail na ba américain urgentement pour na position na bangone bazo pesa pression na ba leader ya Afrique et surtout ba oy Afrique centrale o ba moni ko boma peuple ya bamboka na bango likola pouvoir et comme il okola abattoir. To sengi na yo o pesa pression insister ou bien o pesa décision immédiate na Home Secretary pour na a stopper attempt donc attention nyoso ya kokangamwa na Congo même na détention il faut stopango immédiatement pona ba information ebele to pesio merci mingi ana Royaume-Uni biso ba na Congo to sangana ki ensemble Congo support group na bande ko nyoso to tie église catholique resistant combatant donc CRC donc résistant combattant congolais CRC plateforme SCA na ba parti politique IDPS Congo Parks IPR na bande ko na biso ya société civile ACRI. To sengi lisusu to lingi tisu to yebisa yo ete to travaille ka biso mo kote to zali ko travailler na ba organisme bele ya Royaume-Uni to zali membre effectif ya UK Citizen o esa alliance ya 250 organisations za bongo na plus de 500 personnes 500 000 people oyo baza ko travailler ensemble pona makambo etali bamboka. To ko informer yo ke bango nyoso baza deja saisi et que makambo tozo yebisa yo il faut travailler na biso urgentement parce que eko servir pe biso ba congolais o to votera na Royaume-Uni. Collaboration na yo est très important parce que le plus vite que possible eko permettre biso pe tozo a accès ya ko yebisa bande ko na biso ete yo za disposer ko sala na biso. Ce qui est salamité, tu connais ça bango était yo osa disposer au sana bisote, biso pe toza plus de 60 000 congolais na Royaume-Uni, to collection était to supporter yote. Pour na référence spéciale tozo yebisayo, to sengi na yo o se référer na Freedom of Expression, ezali loi ya Angleterre, Freedom of Expression Act 2000, o ezali ko loba ete, il faut pesa biso ba détail nyoso au Royaume-Uni sali depuis 2010 osa na office. Tinde la biso ba position nyoso oyo premier ministre depuis 2010 ozui pona ko sala investigation na ba atrocity oyo le kana Congo. Thank you pona biso bana Congo okito tongomo lutete kasongo Albert Betty Shirel Reverend Jean-Marie Léon Congolo Antoine Marishka Dadi et tout le monde. Donc merci mingi mo bato ba ko signer bango wana mais lokola bato ba ko signer bango nyoso ba awate to ko pesa papier za na signature te
tozozo a papier mususu ezanga na joie qui le malin pour na ebike bana Congo mususu bazaka na mukola boye botche kombo na ye comme il a ko signer a monanité. Donc tozana papier mususu to ko signer o ezana ba kombo ba tuté to ko signer après te déposer. Donc merci beaucoup Ingeta. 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 Tozali na 20 recommandations boyoki yango na ebite soki moko etikali boko pesa biso likanisi mbala sima to ko sala yango. Donc si quand tozo signer memo moi na Congo oyo akolinga ko signer memo oyé otie kombo na yo otie kombo na yo o signer memo ezo kote pa premier ministre trois points. Vous êtes en garde copie. Copie ça, c'est Bandi. Alors bande ko tozo continuer toza na kati ya marche o bande ko na miso Congo support ba bengi saki pona to ya kolela bande ko na biso a beni. Alors émission na bino bolingara mingi micro ya Congo Bololo en collaboration na Congo Synthèse to moni pe mama Jacqueline Polo ngala benga ka ela grand dame in Lyon o azonga rasimate to moni pe lelo awa. Alors toza na besoin ko za ba impression na ye par rapport ya marche oyo. Et puis nandenge bazako kata bazako sasa pour la première fois nazo mama Jacky toyo kananu ye eta que maman abandi ko bundela makambo a Congo banda mwana muke donc ye dotolo babalobi mwana nkoi azaka ka nkoi ye moko. Alors mama Jacky m'impression na yo mama langai par rapport ya bato bazo boma na marche ya lelo. Merci nandenge tendre nga micro nayaki po nayoki que marche ezali. Et puis City Now a devant et pas ya couper sa paix mémo et pas ya premier ministre Cameroun. Naye pambate salinga pasi mingi comme on a ba image ya boyé. Et puis les Cameroun e bandi leloté et bandi kala ko boma bato ko boma pe modèle ngoya ko boma o ezo za la pasi mingi. Yango ne salinga vraiment et salakinga pasi ba image wana surtout ya sima et salakinga ma paix mingi. Ne yango na naye ki pona ko la ki sa mécontentement na ngai. Na mboka oyo eza ko yako salango puisque yebani ke ezali ba Ugande ba Rwanda yango na to yaki ko tia ba fleur po place musu ko tia ezate fallait kaka po baba congolais il fallait ko tia ba fleur et pa ba congolais pe ko ya pa ya ba bato oyo bazali awa oyo ba dirija ka pe ba mboka ngo ndenge balinga pe ko tika Congo te mikolonyos tu po na scandale oyo ya richesse nzamba pe sa biso to memana ngonga mona mokili. Yangona na yaki awa. Bongo mama reaction eza nini? Poto yoki bandeko na biso pe ba resistant. Bango pe ba salaki video balobi ke marche ya lelo eza cancelé. Marche eza kaka moko samedi. Po bango ba moni ke marche ya lelo ezali Moïse Katumbi nazo kamba yango. Meto surtout ki ozali awa. Ba impression eza nini? Oza ko aprendre nga na yebite. Tango na yaki ya une semaine. To yaki kotia ba fleur. Na yaki sans que na yeba qui a organisé et le lope na ye pona koyeba te qui a organisé. Moi mon problème c'est le problème des Congolais, on est en train d'assassiner des Congolais et c'est comme ça que je suis venu na ye pona intérêt ya mutu mon côté boye to coloration mon côté parti politique mon côté to mutu ba organisé to mutu intérêt na ngai nga na ye pona ba Congolais ndenge bazo boma bango. Alors na ye bite soki vidéo moko salami pona landi en route mais tant to ye awa boy na yo kite kombo ya Moïse Katumbi zawate na yo ki kombo ya Tshisekedi awate kombo ya na yo ki camera non na yo ki pe camera na yo kite na ye awa dénominateur comme za ba congolais assassinat o za ko salama na beni yango na ye pona ko soutenir mototo moko boyete c'est ça. Alors maman, message ni n'europe ça na peuple congolais oyo baza na RDC. Message ezanini et puis selon yo maman
depuis au bandi kobunda depuis moi na mukie solution ezanini pona makamango a Congo to lembi ba komo sasa biso mike mike ko boma biso mama to za esu na valeur te biso ba congolaise mama na soni to komi lokola banyama solution ezanini selo yo mami ko sasa ngo eso sala pasi pamba te ba congolais jusqu'ici wanezangam na zolo ba ça n'engage que moi. Bolingo ezo zalate, unité ezo zalate, mutu na mutu azako tire dra de son côté pona ba intérêt na ye. Soki to bosani ba intérêt personnel, to ye kaka na intérêt moko commun, pona biso peuple congolais to simbani la main dans la main, breche ko zalate, nzele ko zalate, pona ba to ba ya ko boma biso. Poko boma biso wana ebandi pe lelote. Boma biso et bandit Léopold II. Léopold II a sala génocide à Boma. Ba colon baye ba Boma. To vandi na 32 ya dictature. Si ko yo boye to sepela ki démocratie tango e komi to sepela ki ango. Men zo kané démocratie ango to sepela ki e meme li biso li so so malheur. Mais malheur ango pe eza ko uta po mutu ali banda azwa makasi c'est que biso moko na kati to zali soudete. Yango wana ezo sala bongo. Yango na message nga naza ko pesa peuple congolais. D'abord naza ko compatir. Makanisi na ngai awa na ye awa ezo kende d'abord na ba famille oyo ba zo souffrir na beni. Na liwa moko atroce. Soki bato bazo zwango a cœur te. Soki nano ba kata moto na yo ba assassinat yete akufa te tamso ko comprendre te. Mais ce qui n'a été les maka, c'est parce que je sais ce que ça fait dans le cœur de quelqu'un. Moto ya perdre être cher, oyo bakati bakati bakati. Peuple congolais, ezapi na bamisusu na kata ville à Kinshasa. O peuple babungisi ba na bango. Babungisi ba être cher, ti lelo ba ebite ba porter disparu na kata ville. Bango pe bazako souffrir. Donc biso oyo ngana lingaka naza la voix de sans voix. Bato ba koki kolobate nga na zo telema na zo loba pona tina na bango yango na zako yibisa ku peuple congolais na Kinshasa likambo nyonso ezalaka ne bandeli pe na suka. Alors soki o moto azo dirige bino bon monike azo sala makambo et puis siko ezana ngo kutu likambo ya pasite ezana ngo kaka respect à constitution te na koti na ngo ato poza inga question te pona komona ke pendant deux mandats bazo bomaka abatu na beni. Alors tant mususu moto akoya sima to yebi pe yete ngapi na yebi na nte oya koya sima soki ako protéger peuple na basasina ya modèle wana eko sala malamu to mekanan ko sala alternance tant mususu moto akoya sima ako sala quelque chose ya ngwana bino kuna bo bazana mboka bo yeba atso ba pe si o t-shirt t-shirt awe za kana 1 pound $1 okokino ko zolata mais oyeba eloko nini yoko sala pona ndeko na yo pamba te est-ce que ndenge yo zako bwana oliaka 3 fois par jour bana na yo bakota ka penda classe bazo tanga bien ozozo akura puisque bozozo ape kura te mais bozozo futa facture akura bozozo ape mai te sika boza wana mais bozozo futa facture ya mai bozozo kan ozo sala pe musala. Mais osa sous-payé. Boka ni sana nyonso wana. Donc, bato abeni bazo kufa, mais bino pe bozo kufa petit feu. Epe ka liwa. Yangwana bo telema, bo sala oza juste, pona bo lamu na bino pe ya bana na bino pe ya bakoko na bino plitar, ata biso toke po mutumoko aza eternel awate. De ya onka na koyiko yebisa peuple congolais. Alors maman, question ya souka, ezali que bato balobi, surtout bande kona biso ba résistant, balobi ke ba memo ba pesiti ba lembi mindele bangonde mutu baza na complicité ya bato bazo kufa kana ba beni bangonde balingi destruction ya peuple congolais po bango bazwa ka ba richesse na biso mais komaka ka biso bato ango tozo ya kalisu ko pesa bango ba memo or bangonde baza sima ya situation tozo traverser na Congo point de vue na Evani ah memo wane continue ka ko pesa ma
et continuer à couper ça ma et ça malamu mingi et ça malamu mingi tout continuer à couper ça pambate couper ça baza koyeba ke batoyo bazali ko tenir na mboka na bango to lembate to ko continuer à couper ça et ça kaka bango bon biso na bango to linga to travailler état à état de yango na bayi baka bwana biso mikolo na mokota to zo le baiza bien to lembate to ko bosa na te ke bango to ba koloniza ki biso ba mboka oyo. Merci beaucoup, maman. Okay, folks. Thank you. Thank you very much. You got us flying. Yes, sir. Thank you. Man. See you later.